Bonjour papa nanga journaliste. Naeko zwa carte électeur nanga. Bana selembao, bo vena banda ku boni, bo zo banga nini. Bo kozwa ba carte. Ngai yeyo papa menda ngaita la tridon yanga bo, naeko zwa carte nanga. Suko bino bana selembao, tuzo mona na ba commune msusu batu bazo tonda biso na selembao batu te ba vaya na ndako, bo zo nga kozwa te ponani. Bo ya na selembao mikoletikali muke. Boa na selembao bo kozwa ba carte na bino. Na bengi mno wa pardon bo ko zobakati bo so ya te bo vena banda ko pona nini elo mo bo so bange zate bo ko zobakati selemba o isa ya bisoti fune za ya bisoti bo ko zobakati bo so banga nini elo mo zate o ngana ku kai ko loba yango wana bana selemba bo ya ko san roler belé bo ya e belé bo vena banda ko pamba bo ya ko zobakati na bino to zo se la bino bo ya bo so ya te belé ba vena banda ko mikolitikali mke Boya e bele bo zwa bakati ngai yeyo menda ngaitela tudo ya ngaba okati na ngaya ngoyo na zwi selembao ya biso funa ya biso to banga mutu moko te awa ndeke zabu ezalama kasi na yo bima o ngana kukai ko loba yango ana na ko lobe bele te nyo na ko pesa present na ngai bambote bele Jean-Pierre Bemba present na ngaya MLC ya yo bambote yango na pesu e bele na présent nga maître Paul Jonga na bosaniote yeme oyanga ngoyo na bwa kelipini